Michel Mayabu. Baémission ya kitoko, culturelle, politique, religieuse. Tokotala bamama na bapapa. Bilenge, biso nyonso na Afrika, na Eropa. Nga nazosepela na ye te. Nga bakopesa ngai mbongo mpo napesa ye, akenda nango. Naboyi te, Pelosi. Kopia mbongo eza problème te. Oyebi bien ke Lutumba azali noko na nga te. Akufi wana, baza kosenga biso mbongo ya cotisation. Nayebisaki yo ke lelo na pourquoi tokozala epai na ye na Isange wana, totala ndenge nini makambo eza koleka. Ezosenga biso cotisation, hein, Pelosi, hein? Nga nazoyoka souci ya kokende epai ya Lutumba. Nazomona musique ekei. Michel Mbali abo moto azali komema ngai, mama epela, toke kobina rumba ya nini, tokende koyoka lindanda. Lelo Michel Mbia yabo akoyeba te ya solo. Kasi mokolo concert ya suka wana, ntango ya nani, Lutumba aza kobeta, Franco aza kobeta guitare, Madilo aza koyimba bongo na mai na yo ya mitwe wana, Johni Mabai ezalaki wana. Biso tozalaka te. Na Paris afandi wana, nani, Shilo Kamba azalaki wana. Bango nyonso na Ngola baye Poto mpona bayoka misiki ya nani, ya Lutumba Simaro. Tala, nayebisi yo, ozaka te, omonaka te souci ya rumba ekei. Rumba mindanda, bakobeta na bango, bakoyemba na bango minjiki. Bazwi ngai remplaçant ya Lutumba. Na makolo ya mike oyo batia yo, yo kotelema lokola Lutumba. Tiaka Kongo te, atia ngai te. Longwa wana na basaka Kongo. Saka Kongo azangi makambo ya kosala. Osala Kongo, atia ngai remplaçant Lutumba. Nayebisi yo, ezali dégâts. Tala, même Neli Mandika, London City, mwana Poto, azolela, alobi: "Ah, papa Madilu, moto azali koyembela biso na frere na loboko, abwaki millionnaire, abwaki mbongo na ebale." Oza makasi, kota ozwa soki eza ya yo. Tobone, tu es prête? Je parle déjà. Ah, tobone, bon, ezali eloko ya mabi te, mais take ngai beau-frère na yo, ezali kaka lokola conseiller naza kopesa yo. Tobole, ata mpe na mboka bakulunza bazali nde emonaki tiasa. Ntango ozokende mboka wana, yiba ke nabatela mbongo na ye mpo nasala mosala awa, mpo bakoki mpe koyiba yo. Eza kaka Kinshasa te. Donc ntango ekomi wana, okiti, batela mbongo, bomba yango ndenge balobaka, boma mbongo ekolo. Bien, mbongo kaka te, bakulunya kulunya azokata na nzoto ya moto. Eza kaka mbongo te. Ye nde moto azokenda nzela Kisasi, eza bien te. Ozomona banzela wana, ata na masuwa bovandi boye, moninga boza na ye wana, moto aza kuluna na yo. Mibatela, mibomba, Nzambe asunga yo. Soki okomi, ozwi libelo na biso, ozalaka na libelo. Limelon, limelon. Obengi biso na libolo, eloko nini olingaka yo? Olingaka okoze ngai? Te, nalobi. Yo, ngai naza mongala, tobalana na yo bongo. Mais non. Oza mokongo, naza mongala, eza libelo na ngai. Alobi mabe te. Mais nga mpe nalobi mabe te. Tobole, tobole, basusi eleki motema na nga. Soki na nga Bofu na nga moko. Kasi mwana wana ya monene, nga moto napesa yango te. Basusi ekoti motema na nga, mongo na biso. Basusi, bofu mwana oganye tante. Tobole. Yaya, nalinga oki kopesa nga mo mwa moke mpona tia pneu ya vélo. Pneu na nga na vélo eza na pneu ya nini te na moto te, yaya. Longola kaka na mbongo oza nango, okomi na kwa epa vieux Féroce. Nakwe wana. Naloba na kombo na yo? Loba na Féroce Lokanga, loba na ye leki na yo, ndeko na yo ya mwasi wana epela, alobi tiela ye mopepe, atiela na vélo, ye asaka abongisaka vélo. Merci. Tobole, tala bacarburant, carburant vélo. Otala mpe na babougie nango. Babougie. Merci beaucoup. Bon voyage. Bof. Merci, bon voyage. Papa, okendaka bien, kobosanaka biso te, obengaka. Namonaka noko ya Zino la akenda Jino. Akenda noko na ye akenda bolobo kosala bakpanga kozonga lelo te. Yo okei ozonga. Te ah, Eh. nga nakeka Tobone. commerce te. Tobone. Bof. Opusa na bof te. Ah, bof. Bango bayebaki te Ekoti motema na yanga. Eh. Tobone. Merci beaucoup. Pas souci. Ok, na bien. Bon voyage. Eh. Pas souci. Eh, tobone ekoti motema na yanga tobone. Tika mwana akende okoki basusu. Ah, pas souci. Eh, tala yo okobuka tolo oza na mosuni te. Mon vélo! Eh, mon vélo! Eh, eh, mon vélo! Mon vélo! Eh, on m'a volé mon vélo! Mon vélo! On m'a volé! Papa. On m'a volé! Vélo! Vélo na yo. Mon vélo! Vélo na nga natiaki wana! Vélo! Yaka On m'a nanu. volé! On m'a volé! Tala. On m'a volé! Nzela malembe, malembe. Vélo! Malembe Mon vélo! nanu. Namoni garçon moko aki na velo nzela oyo. Ah? Eh garçon! Eh, Ake boye? VTT. Eh, mon vélo! Mon Ok. vélo! Malembe papa kozinda wana mai eza wana. Papa! Nini? Papa nini? Aba. Eh? Papa. Tokutaki na ngambo. Là-bas à côté. À côté. Eh. Nacheki ngo awa. Otaki nini? Nini? Yesu. Olinga pipu nini? Papa loba otaki nini? Loba. Papa. Hein? Naza femme d'affaires. Eh, homme d'affaires, homme d'affaires. Tokutaki kuna. Eh. Kozwa ba diamant. Diamant. Oye sikoyo ntango tozoya ndenge bwatu badukaka Eh. ebouge mwa moke nateki na poshe wa diema ye 10 000 kara ekwei na ngai. Tika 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 tika. Diama ye 10 000 Ekoya wapi? Ekoya wapi papa? Awa. Ekoya. Papa tika na bokolo boloko. Ekoya wa. So na loba nayebi ko nager na ko nadidela yo papa. Nayebi ko nager. Emona sunga ngai. Eh, nayebi ko nager. Tokabola papa. Tokabola yo kozwa 5 000 kara. Nga mpe nazwi 5 000 Papa nga mpe bauti koyiba nga velo na marchandise. Ya solo wana. Ah, merci Seigneur. Merci. Papa nayebi ko nager. Nazoluka yango papa. Ngai mama, papa azalaka na ye sous-marin. Azobela ngai yanga fere nayokolisa yo mai ngai nazoboya. Yanga fere nayokolisa yo mai ngai nazoboya. Papa tika. Nakozwa yango. Nayebi ko nager. Jembetele yango nazomonisa. Zela ko papa nayebi ko nager nakozwa yango. Esili kuna emata ezongi lisusu nanu ekufi te. 10 000 kara. 10 000 kara. Papa kolela te oh. Nakozwa yango nasi na ye. Nayebi ko nager. Moi, j'ai nagé avec des grands nageurs. Moi, je suis un grand nageur. D'ailleurs, ne pleurez pas. La solution est là. Oh, ne pleurez pas, je suis là. Solution. Mobali na kolela te. Papa, na nageaka makasi. Onageaka? Kasi. Oza nage, osalaka nage. Makasi. Oyebaka mpe basuma bale. Oyebaka bango. Nayebi. Papa na eza suma lele. Nayebi papa. Mama na eza suma lele. Nyonso baza. Bayaya na yo baza basuma lele. Ebongo famille na Baba sous-marin. Nyonso ba sous-marin. Papa sous-marin. Mwana sous-marin. Mwasi ni ye sous-marin. Papa. Otyaka yango wapi? Longola patalo, longola patalo, longola patalo. Te, nakokumba nanga Longola patalo, pardon. Pantalon. Eh, eza yango mosika te. Eza mosika te. Eza mosika te. Eza mosika. Kasi nangumi pantalon te, yango mosika te. Papa na eloko na kati te. Te, naza ngumi pantalon. Ah, fallait kotia eloko na kati. Te papa, naza tika na pantalon pamba esa eloko te. Eza moke, mopusa na moke. Awa. Non. Edilisi ebandaki kotambola, ebandaki kotambola. Awa. Ebandaki kotambola. Awa. Awa. Eh. Awa. Quelque part wana la. Amoni te. Omoni yango te? Tala omoni na se. Ndako moko eza wana. Ndako moko pusana moke, pusana na suka. Eza na suka. Papa. Tia kal, tia kal. Tia kal. Mama na nyama. Abuse diamba. Tatu yo sumele. Mama na sumele. Yo moko sumele.